Obe nakomi mwasi, mwasi ya libala, obe nakomi nani, nakopartage eloko wana etake mwasi ya libala na ndako. Il faut ezala respect. Il faut ntango wana apesa moitié ya vie na nga etaki alia la star. Et du coup, il faut s'attendre na beaucoup. Relation nini ozala na Grâce Mbizi? Ancienne ou bien Grâce ya lelo? Grâce oyo ancienne to ya lelo, kaka oyo kaka moko toyebi kaka biso nyonso mokili mobimba, Grâce Mbizi. Azalaka kaka nga, kasi ekanga momu na limo, oyepa limwa. Ozalaka na chronique, ozalaka sexy, tomona oyo na bandeko wana nanga bayebi makambo na oloba, tomona oyo na basoutien ya pamba, tomona oyo na bakaleso ya pamba. T'inquiète pas, eza nanu bo naza na baplusieurs surprise na osala na baclip na nga. En tout cas, boza desi te. Ayebaki utilité na nga mpe exactement, ayebaki utilité na nga mpe azwi yango, ajoue nango. Ali la star, yebisanga nanu, a nazoyoka ke ntango nazalaka na monde ya chronique, ça veut dire ndenge okei no boye na langa nzembo, ozongela esu biso te? Après album nde eza to na surprise, oyebi pare na nga, baartiste ebele bayoka motema mpasi na bomoko mpo na suki alowa dessert. Arrivé ya Héritier Watanabe, l'artiste Cosa Nostra, tomona tozalaki ngai nao na aéroport, hein? Ntina barépétition tozalaki na yo, ozalaki mpenza toujours présente, hein? Mais ya papa na yo Werrason ozalaki te. Mpo ya nini? Nyonso kaka mpo ozwaki libanga te, okomi koyemba to olandi na yo ndenge ndeko no mosusu ayembaki terroriste yango, ye mpe omoni ke yo mpe fo komana mpe yo nani kamikaze. Arnold Mvouma. Salut à vous tous qui nous suivez sur www.congodirects.net. Rita Kimanga, One Love, votre présentatrice. Derrière la caméra, nous avons la présence de Arnold Vouma, 500 mégapixels. Donc, yem tazo zuya biso ba image oyo. Donc, abonnez-vous massivement sur www.congodirects. Balobi, image, rien à dire. Na présentatrice na bino Rita Kimanga, One Love de longues jambes. Je suis là toujours pour vous informer, pour trouver des actualités, pour nous satisfaire toujours. Ba fanyo balingaka Rita Kimanga One Love, na ba fanyo balingaka www.congodirects.net. Voilà, lelo nakangeli bino, nakange kaka surprise. Donc ezali te ke o nalukaki ye, nabengisaki ye te. Donc nayaki nanga na gare du Nord a ndenge ezalaka kaka, nakangeli bino la star, mwana akenda sango amonanaka lisusu te, eh? Nayebi ke bolukaka ye, bafani na ye na bato bolingaka ye, bolukaka ye vraiment. Lelo nakangeli bino vraiment Alia la star. Alia la star, bonsoir. Bonsoir Rita Kimanga, bonsoir na Congo Direct, bonsoir na les grands réalisateurs, babi mikolo ba réalisateurs ba comme belé, mais toyi ba banka plus na ba qualité na ba image. En tout cas, ma papa na sima méga et comment on est ma XL X, comment sexy et ça est publicité. En tout cas, merci beaucoup Rita Kimanga, merci vraiment. Plaisir à trop, ça fait bon moment, joyeux anniversaire aussi. Oh, merci beaucoup, vraiment merci. Et on repasse l'anniversaire na ngai. Ali à la star. En tout cas, omonanaka lisusu te. E moment ozongaki na temps bukaka boye, Ali à la star obungi lisusu. Eza nini kaka bato bazoloba Ali à la star akota libala, Ali à la star abota, Ali la star mobali azwa aza zuwa makasi, alingi te Ali la star akontinue na mosala oyo ya kichroniqueuse oyo bakoma kobenga mpe kichronifuati. Donc Ali la star, yebisa na bandeko balingaka wana, bafani balingaka, nini ekoma koempêche, nini esali ke obunga kaka boye na réseaux sociaux, obunga kaka boye na média? En tout cas, Rita kaka polémique ochange te. En fait, pour nous répondre d'abord non na question ya makambo wana olobi ane, na répondre peut-être non après, mais pour na propos ya disparition na ngai, eza ke na préparer loko monde ka fils edung, le styliste de maleke ya mwa loba toujours toi na changement de fréquence quoi. Fils Edung, ba grande salutation na le styliste, hein, l'homme propre vraiment. Ozo préparer loko, biso toyebi Ali à la star chroniqueuse, Ali à la star azalaka na mpona mopanzi sango. Tozomona lisusu te na makambo osalaka. Siko eloko nini ozoprépare oyo ekoki obungisa kaka na média ndenge wana? Bandeko baza mpe mpasi, baza bazose pose baquestion, eloko nini oyo mpenza ekoki obungisa boye oyo ozoprépare? En fait, nde oti oloba tout à l'heure na mopanzi sango, Rita, na mopanzi sango wana, toza na ba plusieurs façons ya kopanza sango. Kopanza sango eza kaka te fo nazala chroniqueuse mpona na transmettre message. Omoni, Okozala tout ce que tu veux, mais au moins soki ozoporter message na public, non, c'est très important. Nga ndeti ngai, je travaille déjà trop na micro et je préfère qu'il n'apporte public na nga oyo balinga nga, public na nga oyo baapprécie yango, balanda nga. Je préfère qu'il n'apportele bango bamessage na l'autre façon, na façon oyo eza ya koyemba. Oh. Ouais. Na façon eza ya koyemba, elobi ebele, okomi moyembi. Exactement. Okomi alanga nzembo. Ah ouais, je suis une rappeuse maintenant. Oke korejoindre bandeko na biso ba mg 30, ba Cindy Leker, bakoma mpe ebele, bachanteuse bakoma ebele. Yo ozosalela biso nini en tant que rappeuse? En fait, il y a de beaucoup vraiment. Naza na ba beaucoup de messages à passer na ba chanson na nga. Par exemple, esika nauta, tomoni ebele place touti. Tomoni babiloko mosusu, même aujourd'hui tokomosala ba ignorance mosusu, tokomomona yango, ah, c'est moche, c'est grave, tout ça. Mais esika touti, quel que soit toza nani, quel que soit oza soki nani, jamais tobosana esika touti. Et du coup, je travaille na micro, subitement nazali na posa, en fait, nalobela pour moi-même. Public na ngai ebeli nga na micro, ebeli nga taki alia la star, mais bayebi nga te etake la fin nomania. Ngai nabeta sur moi-même, je veux dire, ngai nabetela bato esika nga na wuta, ndenge ezalaka. Esika yo wuta, ntango ozoba esika yo wuta, toloba ndeti ngai boye, Rita Kimanga, esika na wuta eza mboka na nga Congo Kinshasa. Yo owuta wapi? Angola. Donc oza angolaise? Nde nalobaka toujours nabotama na Angola te. Naza na Mi bakoma owangana, bamisu baza babrazzavillois, bamisu mpe baza baangolaise, bakoma bango bazaïrois te. Nga na zaïrois, nga na zaïrois, yango na ngai natuni na curiosité. Fier na mboka na nga, quel que soit difficulté ya mboka na nga, quel que soit baembuscade eza na mboka na nga, quel que soit problème, quel que soit baviol, quel que soit bitumba, quel que soit tous oyo ezo arrive na mboka na nga, je suis fière ya ozala angolaise, parce que c'est pas hasard, c'est pas donné à tout le monde. Nzambe mo ayebi pourquoi abwakaki nga na mboka wana. Alors pourquoi pas te na nayembela Terra Maravilhosa Angola. Merci beaucoup Ali. Ya bambote mingi, bambote mingi na yaya na ngai Jo Lwemba la Cabindaise, sans oublier Hervé Mabrada, Hervé Mabrada, ba grande salutation na yo collègue na nga. Baza sa te ozali Ali ya la star, yebisa biso nanu, ozalaki na monde ya kichroniqueuse, na kichroniqueuse Ali ya sexy na sexy kaka, tomona Ali ya na baculotte ya pamba, na basoutien ya pamba, baimage mosusu tomonaka mpe badernièrement tomona mpe Ali ya na lingwanda mpe na baobete tatouage bakote ya mystique. Ali ya sikoyo na kichroniqueuse, yo koki yango te, okekimela mpena na musique ya kolanga nzembo, mpo kuna da Beyoncé na baRihanna batika laisser aller ya kobina ata na soutien pamba to na mayo. En fait, musique eza les personnalités oyo toprésentaka te. La musique, non, la musique eza oyo toza nango na kati na biso, oyo toza mpona kofere na bato. Ese eza lokwa amour. Amour jamais ezalaka insuffisant mpona tout le monde, mais ezalaka toujours assez mpona tout le monde. C'est comme la musique. Ça veut dire nakima chronique mpona sexy, non, je crois pas. Ezaka juste que j'ai envie. Nalobi okimi chronique mpona sexy te, nalobi ke ozalaka na chronique, ozalaka sexy, tomona oyo na bandeko wana nanga bayebi makambo na oloba, tomona oyo na basoutien ya pamba, tomona oyo na bakaliso ya pamba. T'inquiète pas, eza nanu bo naza na baplusieurs surprise na osala na baclip na nga. En tout cas, boza déçus te. Yebisa biso na nkombo ya album na yo oyo osaleli rap na yo, nkombo nango eza nini? En fait, album na nga eza Qui je suis. Qui tu es? Ouais, qui je Qui je suis, ngai naza nani. Exactement, Qui je suis. Est ce que oyebi ke banzembo okoyemba na Qui je suis wana, faut eparler mpenza na Qui je suis vraiment oyo olobi? Non, chaque chanson a ses titres. Ça, c'est titre d'album. Chaque chanson eza na batitre nango, ça se parle par rapport à la titre, mais mon album, c'est Qui je suis. Eza album ya combien de chansons? Eza normalement eza 5 chansons, mais na obimisa maxi single ka moko na le 23 mars. Donc eza album te, eza maxi single? Eza album, mais nakoki obimisa. 5 chansons eza album? Eza album. Album ebandi na 4 chansons, maxi single ebandi na chanson moko, mais ngai na obimisa album et du coup je peux pas, nakoki kosimba moto te. Nayebi ke nalanga na nkombo moko eza se mpona kobimisa eloko, mais je peux pas oser. Je ose pas parce que je perds, non, mais nalingi nayeba nanu combien les gens vont consommer ma chanson. C'est pour ça nalingi na oser na kobwaka eloko moko mpona promotion. Alia la star, ozobanga te vraiment baartiste na biso ya minene minene oyo bayembaka mpe oyo toyebi mingi mingi boye, bamonanaka lisusu te mpo baproducteur balingi na bango lisusu te. Bamoki kobanga bango makambo ya musique ekomi na arnaque trop. Oza na producteur oyo aproduire Qui je suis na yo, album na yo ya Qui je suis? En tout cas, vraiment, l'album nanga Qui je suis, je peux pas dire que makambo ba producteur nde moko auti oloba. Mais naza na ba grand soutien oyo eza neti Pati Base, oyo eza vraiment moto asimbi makambo ya musique, na ba soutien moko eza ke eza eza makasi ndeti Pati, naomona Pati Base, je te salue ce que ozali, en tout cas bon travail, to continuer ka naomona vie la las pe mo boye mwa 2 heures du temps, mwa 3 heures du temps pe olongwa chez ye pe ye pe boye pe na studio apesi mpe mwa pongi na ye mpe mwa mayele na ye oyo aza nango aide ka petit sœur. Pour l'instant, non, c'est non, c'est merdé non, nga mon manager, non, c'est merdé non. Ma na comprendre ali na kati te, so na comprendre eza ke ba instrumental, bato ba beti ba instrument, na bato ba compagnon na moi ta so ba tia moi ba voix muke muke. Yo moko kaka rap du début à la fin ka yo moko moto rapper. C'est nga moko na rapper le début à la fin nga moko. Ba instrumental nde bazaka bato ba ndimi ko ya ba tia au point, mais bon so na a financer pour na studio. Wana t'inquiète pas, babi muta bomba nyu aleke na maele. Nazo s'inquiéter te kasi po to informer bandeko na ba na ba fan yo balingaka. Bango point, c'est bon si ba former nga muta muto azala na sima na bango na l'ombre na ngati. Ça veut dire que nga déjà mutu na boye na présence na ngeza bien, c'est que l'ombre na nga c'est ka fort. Donc studio azara l'ombre ya Lia muta finance ngaka muta zampanzi, mais il y a beaucoup d'efforts. Comme na toi tout à l'heure, plus plus vraiment muto azo pesa vraiment âme, comment je peux dire âme et esprit quoi. Petite base, en tout cas moi je suis flattée pour toi, je suis fière et je suis nazo se sentir tellement flattée au travail de na petite base. T'as déjà aza musicien mo ba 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 musicien mo boya mine na ba quartier latin. Ba beti ba album belé pas Kofi. Ba travailler ba mboshi tout ça na. Mais tant on préféré moi tant na vraiment ko atikela ma apesa ma lia o ali alingi. Ça dit j'ai la chance et je mérite. Merci beaucoup Ali, vraiment la fan bolinga Ali à la star balobi Qui je suis kalaté vraiment boza décidé yango tout monde rassous Ali a parce qu'il a préparé album na ya Qui je suis vraiment na pesi bambote mingi na mboshi li passe moto toujours. Salut moto bien mon frère abi mangeable quoi. Artiste moi très gentil mboshi li passe ba grâce salutation na yo na pesi sou bambote na nga na na si mobembi. Yo pesa bambote na émission esili. Esili te. Ah na profiter ka na pesa pe bambote na nga na salé pe Babi Orsini quoi, Babi Orsini, Orsini babi mama espagnol. Babi ye vraiment talaka kota autrement, bamba ba clip, okola talia sexe, lia fola tamo bablo mo baba Versace banini ba Gucci banini. Ye kuna na problème te na mama tranquillement puis en tout cas mas Yo moto azali bonza nzambe nyonso kaka ya gratuit gratuit, donc odépasse no On a na dépassé. Odépasse ka mayele no ya koyemba. Non, nga na artiste na kufa artiste. Mais lobi te lokwa naza artiste, ba pesa nga nyonso gratuit. Eza gratuit te. Et soki ti nde pati ndenge aza na out aufanda na de 19 artistes 5 heures. Na apesa nga gratuit. Esa bokola bana na mindela na ko ba mindela bana ba caprice be na na, na gratuit nanga. Ou bien ka na esimba te. Il faut tia tolia. To bunda na bongo mukie babi lipoti moko esokola elongi te. Mais mosapi moko esokola. Mosapi te, eh? Mosapi. Mosapi moko esokolaka elongi te, fo nyonso. Eh, exactement, mosapi moko esokola elongi te. Tant que tant oza na bato oyo bazo soutenir, il faut en profiter. Sincèrement, surtout na biso ndeti na koloba ndeti na nga ndeti nga rappeuse. C'est na biso ndeti ba chanter, c'est un peu rare omona ma même na ba monde ya chronique tant nazalaki bato ba soutenir sincèrement. Tout c'est des mensonges, tout c'est des mascaras. Mutu musu azo soutenir mais aza na intérêt. Mais aujourd'hui, tant oza na bato ba soutenir vraiment sincèrement na intérêt sans intérêt, mais ba soutenir parce que ba ye bazo ndima na yo. Ba yebi oyo za capable ya kopesa bango, pourquoi pas profiter? Ce n'est pas Aïe, Arnold Vuma, Arnold Vuma 500 mégapixels. Balobi vraiment image oyo kitoko na elengi. Arnold, Arnold. Oui, puis on a chroniqueuse vraiment bala mundo barata ngati. Lokaka na na maki, naskanka mtema Arnold. Et ça dans l'autre. Nasi mobemi motema toni vanga ba grâce salutation na place ozali sans oublier Belange babi suki oyo Belange akangi nga Belange Rosa ye pe angolaise ya Belange Rosa. Merci beaucoup vraiment pour na suki kitoko okangi ngai. Ali ya la star yebisanga nanu, awa nazoyoka ke ntango nazalaka na monde ya chronique, ça veut dire ndenge okei no boye na langa nzembo ozongela lisusu biso te. Mbwa ana 4 makolo, matambola ya nzela moko. Nazalaki na chronique, nasaleli oyo mosusu ta par chronique. Parce que nayebaki eloko na banda osala. Nakenda oluka ata mosala te na femme de chambre, nakenda oluka ata mosala moko te boye nasalaka kaka mpo naganyaka mbongo mo boye ata na chronique ya mobese ezali non. Na tenir na chronique sans que nasala mosala mosusu. Na bapasse nango, na bisengo nango, na malheur nango, j'étais là. Nazalaki wana ntango moma esengai nazala wana. Et du coup maintenant c'est temps de la musique et je serai là na moment où musique pesa na posa nazala wana. Balobi la musique est la seule drogue autorisée. Yo siko musique obandaki ona moki ozala koyemba mingi to kaka na kimokolo boye kaka dikumba mo tak okomi koyemba to olandi na yo ndenge ndeko no mosusu ayembaki terroriste yango ye mpe omoni ke yo mpe fo komona mpe yo nani kamikaze. Kylie, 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 Kylie Linda, Kylie maravilhosa, babi bébé Kylie da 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 aboyi. Eh bébé Kylie abi da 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 abona ye. Se répondre nga na quand même pona bafani pe balanda biso po nde na yebi soke loyembo eza eloko babanda yango bo mwana ti ozokola ezaka eloko moko olingaka mingi mais ozwa ata mosusu temps ya kopratique yango te. Yo obandi yango kaka du coup boye to ozalaki ezalaki. Pas du coup. En fait, c'est au moninga déjà, premièrement, je peux dire, naza amoureuse, il y a micro. Je suis vraiment amoureuse à micro, projecteur, caméra. Nalinga yango vraiment naloba yango, c'est tout ce que j'ai en fait. Nga vraiment à part nakoba ndeni so balongoli ngai ali à la star. Balongoli nga micro, balongoli nga chronique, naza na absence, naza absence, eza lokwa ndeti balongoli nga moitié nzoto na ya vie nanga. Ya lokwa ndeti bakati ngai rêve nanga. Nalinga tellement micro et je m'en bats les couilles, je m'en fous. Place micro et manga. Il suffit que où je serai, et tant que micro à Kozala, projecteur à Kozala, je serai là. Ali ya star yembela biso na ata nzembo moko eza na kati ya qui je suis wana mpo bandeko balanda biso bazela yango deja na motema kokita tozwa mwa rap moko ya moke kaka. Ozwa rap nini? Moko ya moke kaka oyo eza na kati ya album ya qui je suis ti. Parce que c'est ça un test. Test te, oyo eza orchestre te, eza site oye mpo osala émission nde nakangi yo olobela. Il y a des surprises. Et ça, ba cadeau, monsieur, ça la cadeau empoisonné. Bato mi bavandi baolanda biso baza mpena ya kozela mpena bayoka kaka ndenge osala rap wana ate ya moke kaka. Eza na ya nango problème te, nakosala nanga après ça va changer quoi. Les 23 eza nango sous problème, ya nango sous mosika te. Lelo toa soki le 25, soki le 23, soki le combien nayebi kutu su te, soki le premier nayebi mpe te. Mais ya nango sous mosika te. Já não posso mais falar. Esse silêncio vai me matar. O meu cabeça sempre apanha. Eh, não quero. Nalingi ko répéter parce que mutu nanga ezosalanga pasi. Sikoyo tozongo na kiportugais mpo nayoki bakiportugais ebimi wana. Na rappé na portugais. Na rappé na portugais en fait. Nunca posso esquecer da vida, porque o sentimento nunca pode se esquecer. A vida é uma tristeza, a vida é uma alegria. O que você pensa, o que você faz, onde veio, onde que você vai, você nunca pode esquecer, meu irmão. Estás a cheirar bem, ah, mano? Cheira bem, ah, mano? Mama na ngai, bafani bolingaka lia la star, bino bato bato ya lingala bokosouffrir. Lingala nana nzembo mombo nayembi ya mbula mbula. Lingala mpe eza. Eh, mbula mbula mbula, si te pe fase bapa na ngai esika nyonso nalingi parce que souffrance eleki ebele, nakoki te, naza na posa kaka ya soirée oyo vraiment na passe na partie basse. Ah Pati, tu veux que je te baisse? Já não posso mais saber essa poca. Pati, tu veux que je te baise? Oyebi kaza mwasi ya mondele ndenge oti olobaka. Ya nzembo ti nyonso nde makambo. Ali à la star, bandeko na nga nde boyebi, vraiment rien à dire, achange na ye te, aza ndenge Ali à la star wana oyo boyebi. Abi pati bas, tu veux que je te baise? Ah, nde bambote mingi na yo, eh? Ya nanga Ali Raman Kota, ya nanga Ali Raman Kota, bambote mingi. Ngai naza one love, nalingaka mpenza polémique te. Alia, ngai naloba boye, yebisanga nanu Alia, oza mama, un jour mpenza opensa ovanda mpe na ndako ya libala mpe ozogérer bapetit, ozogérer mpe jo na o? Oui, pourquoi pas, na condition que moto yango oyo alinga nga nazala na na jouer rôle ya mwasi na ye na ndako, mais ye fo azala na ajouer rôle na vie na nga, na carrière na nga. Mais so eza ke eza sens, eza babanga nini, eza respecté, je peux pas. Soki nga na partager tout ce que j'ai na place wana, ou bien nakomi mwasi, mwasi ya libala, ou bien nakomi nani, nakopartage eloko wana etake mwasi ya libala na ndako, il faut ezala respect. Il faut ntango nga napesa moitié ya vie na nga etaki alia la star, et du coup il faut s'attendre na beaucoup. Faut ozala motema monene. Eza te ki nabanda relation moko boye ya ndako ya libala boye, après so oza motema monene te, tobebani, topanzani, mbula ebeti bato to na motuka moi te, mawa trop. Ali, ayebisaka na relation nini boza nango na Grâce Mbisi? Po oza otravailla mpe na Grâce Mbisi, relation nini oza nango na Grâce Mbisi? Ancienne ou bien Grâce ya lelo? Grâce oyo ancienne to ya lelo, kaka oyo kaka moko toyebi kaka biso nyonso, mokili mobimba, Grâce Mbisi. Azalaka kaka nga kasi ekanga momu na limwa, yepa limwa. Ye azala ndenge aya koma osala badirect na ye. Koma chroniqueuse ya bandirect. Asala badirect na ye, tomonaka badirect na ye. Ah, chroniqueuse ya Facebook. Relation nini bozala? Eh, ngai nde toya bami na Facebook te, nde naoyeba makambo ya bandirect ni wana. Déjà la relation na comprendre te, barelation eza basens ebele, eza na relation amicale. Na monde ya kichroniqueuse yo na biso nyonso nde toza boye, oza na relation te? En fait, on a même pas, toza na même relation te. Pourquoi? Parce que tokabola la même chose. Aza vicieux na micro et moi aussi. Oza na bonne relation pour travailler ensemble? Exactement, to travailler ensemble, c'est du passé en fait, mais c'est pas du présent. Mpo namonaki Grâce asalaki terroriste, namoni mpe o alia mpe o ozosala album yango, na comprendre te. Ngai na banzeli oyo na ngai Rita, yo oyebi, tant tobanda travaille nao na début ya 2016, avant deya totravaille bibele, nazali na na obungabunga na nga na manede ya kotravaille bord na nga. Yo moto ozongisa ye ngai epa na bord na bino kuna. Et du coup, ntango na ye na kuna, ah, na travaille na lona na bi ate lokwa, nazwaki pause na banda nazongela lisusu. Mais ntango nameki kozongela, namonaka elomo bebwaki. C'est normal, miziki oyebi so tobi tobanda kocompte combien de chanteuses baza nao déjà na monde, tokoka te, baza ebele. Sa kocompte nanu kaka na Congo, sa kocompte na Paris, et il y a des cas totravaille na milieu moko na micro, na chronique, mais lobi te totravaille na milieu moko na musique, na monde de business, monde ya show. Non, c'est deux choses différentes. Et là sikoyo eza ke toyeba na capacité nango, nani aza na capacité vraiment na monde ya business, na monde ya show. Parce que omoni nga ndeti nga vraiment yi nga eloko eza awa. Eza oyo na makila, me bato balobaka na bango mpe yo balia yo mpe moto, moto mpe ezala kosuti mpo balia yo. Non, t'inquiète pas, nga bakolianga moto na nga te. Yo moto te. Moto mosiko ndenge ataki alia la star, succès ozalaka nango kala na lelo, osalaka différence te? Succès na nga na biso lelo omona vie eza na motu moko te, motu moko te na vie oyo na sa terre oyo, sauf mama aboti nga, amemanga 9 mois, oublie papa na nga. Mais eza au-delà na bango mibale, ya pas personne. Okozala ata diable en personne, olongola eloko moko te epa na nga, okotika mpe eloko moko te epa na nga. Ata oza diable na relation na yo, relation na biso eza relation na biso. Ata tocouche na yo, oza diable na couche na yo, ya pam te, otikanaki diable no, nga mpe nakenaki alia na nga. Moto azwaka eloko ya moto aza te. Succès bamaîtrise yango, succès bagéra yango. Ngai nayebaki oyo nazalaki nango liboso, nayebaki vitesse nini nanda okende nango na ndenge na oralentir mpo na bénéficie nango plus tard. Imagine, tala bachronique yango nde ekomaki. E soki na se retiraki te, me ngai nabebisa kaka eloko nanga na banda osala, natangela yango classe te, mais pour moi c'était un job, c'était mon travail. Epesa nopesanga kanda, namona moto asaka na mosala nanga, aofingisa mosala nanga na osala oyo ezaki nga mona ozala baeffort na obundana nango mpo nasala yango. Ça, c'est mon Kofingisa mosala oyo ozosala eza nini? Il y a plusieurs façons. Biso tosala babezi, nga moko kutu mokonzi ya babezi, tosala babezi, mais biso toza na mpona kopanza sango, toza na mpona kopesa message. Mais je peux pas, nakozala na te mpona finga bainjure na internet, c'est pas mon domaine. Ou bien nasala nakoma na Marie Laure, c'est pas mon domaine. Tant que tu travailles dans la musique, tu travailles dans la comédie, il y a l'autre domaine. Toi, na culture. On travaille dans la culture. Tu la base, c'est normal tant tu as la chroniqueuse. Toi, na musicien, c'est normal tant tu as la rappeur. C'est normal tout ça la base dans ndenge na biso, mais tant que comment comme susu trop nga na zelo kono na ke na yibelo kono comme ba touche moi ba buzoba. Différence nini ali ozosala entre musique, monde okoti ya koyemba, na monde oyo to ya kopanza sango ya bon, koyemba mpe ezaka kopesa message? Bon, différence nini nakoloba ke ozosala yo moko consciemment? Conscience na yo, différence nini ozosala na ndenge okomi no alanga nzembo na ndenge ozalaki kosimba micro mpona kopesa bainformation ya bamakambo ezoleka, na ndenge nga mpe nakangi yo boye mpo napesa bato bayeba problème na yo mpo nini obungi, différence nini ozosala wana? Non, il y a deux, eza deux jobs différents, mais na même rien de rencontre. Rien de rencontre, rien de, eza deux jobs différents dans le sens même rien la baba nene. Toi na même terminus dans le sens parce que en fin de compte on utilise le micro. Mais eza na ba différence ba façon de terme, parce que na musique il faut préparer, eza des mots en fait. Parce que na chronique il faut préparer des interviews, il faut luka des interviews. Et na musique c'est plus dur. Il faut luka ba bonne mélodie, il faut luka ba texte bien, il faut luka ba bon son, il faut luka son oyo et qui na parole wana. Il faut composer maloba oyo qui na nzembo wana, c'est plus dur. So ba nzembo na kati ya Qui je suis, yo moto sali yango to moto asali? Eza ba nzembo na mona composer. Banda composer on banda kala to ka du coup. Oyeke inani na composer ba nzembo na nga. Sa ko compter kutu ba ona yembi kutu, eza ba ona composer te, na yembi yango sur place na studio. Ba tu bazu ba mabanga na kati. Je pense pas que eza vraiment na trop mabanga parce que eza afro, afrobeat et eza afro, afro R&B, R&B pardon. Eza moi, eza, eza le roi moi ba genre moi le roi dancehall. Na, na beti dancehall, na beti dancehall, na beti reggae, na beti na nino yo, comment ça s'appelle, on a tout tout à l'heure. Non, rapide, non, ba style la musique na beti. Mais ça afro, afro, na beti, na beti reggae, na beti afro dancehall, na beti afro R&B. Avec la mélange, il y a que des sexy, il y a que des stations, il y a que des monstres. Et puis, on va pas aux sexy, on va pas pas se reposer. Pour les filles, même ba jo, ba na ba fan na ba zo zela surtout clip hein. Là c'est pas nzembo la non mingi te. Ba ozela ndeka clip nde penza ba mona makambo na bango. En tout cas, na profiter na na profiter en même temps pour na saluer mon papa. En tout cas, mon papa, je te respecte et je te remercie encore. Je te remercie. Na ba na remercier vraiment na bata en portugais, je sala bien. Muito obrigado. Muito obrigado mesmo pela atenção. Muito obrigado porque você, o que você faz comigo. Na sens nini, pourquoi na lobi pona atenção? Na sens que eza que, eza ki na ba chroniqueuse ebele. Eza ba chroniqueuse ebele. Mutu na mtaza na kombo na ye po, ah, eza Paris, eza te mutu aleki mninga aza te, mutu ayeba na ndenge na ye, mutu aza na, po toza na même public. Mais eza na ba plusieurs chroniqueuses. Mais parmi ba plusieurs wana, m'avait choisi moi. En tout cas, vraiment, les Inge, les karma. Ah, mon papa, les mignons, Babi Boto et Kokana Jésus. Eh, quel dégât. Oh, tout le monde qui a un clip na ye, hein? Na nzembo na ye wana oyo ezosala mpenza, nayebi nde naloba te, ezosala mpenza pagaille na kati ya bakini ntina bapoto ya bato baoyoka nzembo wana. Tomonaki oyo na clip ozwi no rôle ya kidanseuse. Yo soki ozosala nini, osala mpe emo kidanseuse, emo mpo oyembi? En fait, eza rôle ya kidanseuse te. Omoni congolais eloko so eza bien alinga kondima eloko ya moninga te. Eh, nzembo eza kitoko makasi, mais oza kobina. L'époque, wana mpe nazalaki chroniqueuse, omoni nga danseuse. Mobosani ba danseuse babina na banganda, ba chroniqueuse babina na banganda. Tobeta masolo père. Tobeta masolo. Ba, ba chroniqueuse babina na banganda na tant ba musicien babeta nde na fingi ba musicien na biso te po baza ba honneur na biso po bango mutu basala nga nazali à la star. Là je refuse pas. Mais toyebi ba danseuse na bango bazalaka na bango. Ba danseuse na bango so babeta playback, na babeta ba concert, bayebi danseuse na bango amataka na podium. Et ceux qui bobenga danseuse pour na karma pas, j'accepte et je suis fière. Ya kozala danseuse à karma pas. Na ma fière na beta nango tolo. Danseuse ba matana bango ba côté monsieur na on za fière. Non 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 non, on a fière karma pas aza 5e artiste ateka na Congo. Pe attend ba teka en Afrique atekaka. Po a na poto eza a na poto kutu makambo star ezala te, ezalaka tout le monde, mais mutu na mutu oyeba bato oyeba na ba identité. Aza 5e artiste atekaka na Congo. Tango babi azoteka vraiment atekaka. Ekozala kobima lo, etake nga chroniqueuse moko boye. Karma pa linga kotisa nga na, a pistonner nga na ba relation na ye. Eh, quel honneur. On a fait na mana ndako karma pa benga ozapi. Yo linga pongi eh yaka. Ah, luka petit no moko boye yaka na ye. Ekebe nieke se kitoko. Honneur pe. Baki mosuku ba bengisa nga ya kutu ba maquiller yo mo se maquiller. Eta dega buzoba. Ça raconte na équipe mon Canal Plus. Je suis fière. Si on a danseuse il y a karma pas. Je suis fière. Est-ce que bango ba mituna baza ba danser bango place basala ki ba ki danseuse wana? Est-ce que baza fière ozala dans ba place basala ba danseuse wana? Parce que ozo adresser na banani? Parce que nga natuni yo question, oui, nga natuni yo question ke osalaki gros laki danseuse, nga na danseuse te. Nabi ke ozosala des rôles po pa ya Karma pa tomonaki obino atake danseuse. Non, c'est pas danseuse, ça. Ça, c'est pas danseuse. C'est générique, c'était rumba. Apesi mpe yoka mpe rumba. Tomonana, tomonana baclip ya bakofi, tomona basere na biso bakamona nde baobina na rumba. Rumba, c'était rumba. J'étais pas juste ka danser, nazalaki mpe plus figurant, mpe ezalaki figurant plusieurs façons. Eza teke bazwingaka figurant moko boye, nafandi kaka boye, naotanga so eloko nini. Eza te bazwinga figurant moko boye, bato batelemi kaka boye, naye kaka boye, naleki naleka ntu totanga. Je suis fier, hein? Je suis fier vraiment. En tout cas, ma merci beaucoup. Moi tina nakita na sama bene, nayebiki baartiste ebele baza na bakosala nga baplaisir ebele, mais babos exactement. Nayebiki baartiste baza na bakosala nga baplaisir na mosu eleka mpe okanga pa asali, mais conscience na nga, les premières œuvres basalaka motu babosana yango te. Ya le roi Karmapa, preuve ane wera mon papa, non, mais momini ekuta ye flèche ingeta bwaka nga te de bo frère flèche ingeta kuna kota te na kutu soni baoseka nga. Yo moto ozala na wera ndeni babwaki yo te. Ah, ya makambo elobi te ke abwakaki nga te mpo na mérite libanga na ye to mpe mpo azali na considération na nga te. Non, peut-être ye moko azali na baraison ne moko balobaka ne le cœur a ses raisons que lui-même le cœur ignore. Mais Karmapa, elle n'a pas hésité, elle n'a pas hésité malgré toute réputation na nga. Atikalaka motakala, ayebi oloba français te, ayebi oloba lingala bien te, ayebi eloko te, azonga na Ngola. Malgré tout ça, mais Karmapa ayebaki eloko nga azalaki nango, ayebaki utilité na nga mpe exactement, ayebaki utilité na nga mpe azwi yango, ajoue nango. Yango moto esaliki babenganga danseuse. Nde oyo olobi nazalaki danseuse, eza parce que ayebaki valeur na nga mpe aflatte valeur na nga et je suis fière. Merci beaucoup Ali à la star. Balobi nga na répéter car qui je suis, nazo quoi, nazo soutenir mon concert. Donc malgré ta ozongela sous biso ta kene na monde balanga nzembo. Et bon le bien chronique, j'accepte. Oh bon, nga loka na tiki chronique bo écarter nga so na na besoin ba aide na bino nyonso, bo pesa nga ba aide te. Ah d'accord. Nakasi na biso tozo soutenir yo, tozala parce que Ndamashi, ndamashi, ndamashi babi. Ndamashi ya laleli maître ndama nabosa te. Nasali kaka bamaître nanga mpe nyonso esala mpe kaka bien mpo bamaître yango baya mpe ebele. Ndambashi, je te salue. Ah, nabosani te, nabosani bato ebele. Mère la Maroula, mère la Maroula, je te salue aussi. Nabosani nanga bato ebengaka kwana. Kaliboy, Kaliboy, ba grâce salutation non sans oublier et Grizzly Bastos, Grizzly Bastos, babi likofi moko oza kao grand boxer, champion des champions. Ah, bazwi wapi Darel, hein? Darel El Mago, Darel El Mago des champions, sans oublier moto azozwa baimage ya kitoko oyo vraiment ye moko mpenza Arnold Vuma 500 mégapixel, balobi respect. Biso nazalaki propriété privée te, mais na levé oka après mission chance na propriété privée. Alia, yebisaka nanu vraiment, chéri na alobi nini mpona idée oyo asoutenir yo mpe? Pardon? Chéri na ozali mikolo. En fait, na yo solo moko eza bamoko baprincipe na nga, na mélangeaka jamais sentiment na mosala na nga. Exactement, na posa te chéri na nga asoutenir nga, asoutenir nga te, mais nga mo nayebi oyo nga na osala. Ye moko oyebi ozosala, donc ndenge modure moto akotielika na moto, ça veut dire nga eza ambition na nga, eza rêve na nga. Soki amoniki akosoutenir nga, esengi azala wana akosoutenir. So amoniki moya soutenir, soki kosoutenir kutu, c'est trop dur, c'est trop dur, parce que biso baartiste tozalaka na posa moto abanda kosoutenir makambo financière, mambongo. Mambongo tosenga yango na badomaine mosusu, mais na bato tozalaka na bango vraiment, tozalaka posa vraiment te banda kofinancer bato mambongo. Tozala na posa kaka juste ya absence et ya présence na après tokosemerde après. Mais tant que Nde toavance boye, ngai naosala makambo na nga. Copain eza nde na vie na ye, aosemerde mpe na vie na ye. Ere ope so olala bula nini, toyebi te, aosemerde mpe na vie na ye. Ça veut dire que ngai nakomélange na makambo na nga te. Soki aza, aza te. Ça veut dire ngai eza nga Lia, pas l'ombre, tu comprends? Merci beaucoup, Ali à la start. Comme nous va vers la fin ya émission na biso, nde na biso bino kaka ke nazalaki vraiment de passage, namoni Alia, nakangi Alia, nabengi Arnold Vuma 500 mégapixel, aya tozwa nanu image, nalobisa nanu Alia. Eh, à propos mpe nabosani, natangi bato nyonso na travail, na travail na bango, mais je suis désolé so natangi yo na retard. Yo mo oyebi kaka métier na biso nde ezalaka. Je suis désolé. Na travaille mpe na Ranger Smith na bakote ya clip. Ah, exactement, Ranger Smith, moto as'occupe na makambo bakote ya pub na nga, bakote ya baclip na bakote ya bapublicité. Na travaille mpe mingi na Ranger Smith. À propos mpe nani na passe message na ngai, naza na besoin ya un bon manager, un bon, vous comprenez? Non, on a besoin, il y a, comment ça s'appelle là? Producteur T. Pour producteur, n'a pas place non. Alors, eux, ils ont propriété privée, Cadena bloc, Cadena croc. Exactement. Le quoi déjà bloc Cadena, ça koto, producteur a aidé T. Manager nde aza. Et manager osani nga mo ngam naza artiste. Osani. Akeluka kopa ye na aye na 10% na ye na bacoopération, akende bongo, akende yango fele botango bandoki, eluka baplace na bandoki, aluka bacontrat, baplay, wana eza effort na ye moko. Naza na te soki okende yango makolo, naza wana te. Yebisaka nanu qui je suis vraiment, qui je suis, album oyo te. Nga ça me fait plaisir o e dérange nga pourquoi? Ah te, ezodérange nga te. Eza kombo ya album na yo tina oboya mpwana eza yo moko oyebi pourquoi opesi kombo wana. Nga nazo répéter kaka, yo moyebi mosala oyo tozosaka mosala. Qui je suis oyo mpenza oza si ntango ekobima mpenza, ekozala mpenza na temps. Wana toyeba yango ntango ekoma après sur marché. Je peux pas. Parce que moto ozosala yango ti yo moko soki ovandi ozoyoka yango. Naza sûr na oyo nga na osala ya lokwa biloko na olamba na cuisine etake nao na servir yango na table te, tout le monde ameki yango te. Je peux pas dire na place ya bato. Nakobeta tolo boye mokongo, yoka nde fai nabeta mokongo mpo bato babetelanga tolo. Maboko babeta yango yo moko te, fo bato babetelo maboko. Alors mpo na nga naloba na bato ke je préfère que boza déçu te. Wana ma sûr et certain bokoza kaka moi un peu dessus parce que nayembi trop na rappé trop na portugais. Bo comprendre pas parce que c'est d'origine. En plus je parle, nalobela kaka Congo, nalobeli mpe Congo. Je parle pas que eza kaka moni. En fait, mes genre ya musique na nga, c'est eza boye. Je parle pas que c'est ma de l'amour, car ya l'amour de mwasi na mobali, non. Oyebi na bavie ya lelo, ya social ya lelo, twaka biso moko te. Moni lelo so biso tokoki kosa sortir na dsp ndeti ngai yo sorti na jus, sorti na eloko ya olia, c'est parce que eza biso. Mais eza na baplusieurs bato place bazali, bato mosusu baza nango te na bapays mosusu. Nzambe asungi. Eza nsima non, nalobi c'est pas donné à tout le monde. Omoni sikoyo eza na bato mosusu baza baplace moko boye, on peut pas même pas imaginer. Okoki kutu koimagine yango te. Mbula ebeta aza, mais nazoloba kaka juste, je transmettre mes messages, je rappelle juste na bato tokoki kobosana te même place towuti. On peut jamais kobosana place towuti, parce que so obosani place towuti, eyali wana o kozanga mayele, eyali wa ndamba. Merci beaucoup, la star Alia. Vraiment nayebi te so nabakisa nini. Soki mpe Alia oluka manager, message eza déjà passé. Naluka manager na attaché de presse. Attaché de presse. Rita mpe oza makasi na ocorrige ngai. Oyebi moko oza mpe attaché de presse ti. Naluka manager oyo alobaka mpo portugais. Nga mo naza wana mpo na oloba ngo. Naluka manager oyo as'exprimera bien na français, ayebi kokoma français très bien. Pardon, mpo nga moko lingala nayebi okoma yango bien, nayebi otanga yango mpe bien. Portugais pareil. Wana bokosanga ti na bafrançais mpe na kotanga na nga mpe français bien. Ata koloba boye eza nde mboka na biso te, mais kotanga okosanga te. Naluka manager moko ayebi s'exprimer très bien na français, oyo ayebi vraiment qu'est-ce que signifie manager, kozala manager. Naluka attaché de presse moko boye oyo ayebi qu'est-ce que signifie azala attaché de presse. Parce que tant na bando biloko na nga e bando na ndotambola et du coup je serai pas là pour na ndosala ba promotion na nga. Mais na nozala na te parce que manager attaché de poste nosala makambo wana tout. Et manager nozala mpona obomaka ngai na nozalaka mpona ozomona ya ndenge bandobeta baconcert ndenge osala na banini na ngai na na nini na contrat na mobi na olinga na signé ya playback na Lyon. Rien à dire, respect, hein. Nga mona biso, nga mona manager, nga mona na agenda plein. Après album nde eza to na surprise ebi pare na nga baartiste ebeye bayoka motema mpasi na bomoko mpo na suki alowa dessert. Paparazzi de news, paparazzi de news des stars, vraiment. Balobi la parisienne Shuna Chanel, Shuna Chanel, la parisienne, sans oublier Nicoletta Benatoni, babi Nicoletta Benatoni, la femme originale. Yala ta kaka original na bosanité Élysée de Clermont-Ferrand. Moi si ya Jobour Manzambi, bazui wapi Nina Chou mama na ribe na kati ya London, wana babi mwasi moko atonda boboto, Nina Chou mama na ribe bazui wapi Rita Kimanga olela kaka. Ali ayebisanga nano. Tout à l'heure yo moko olobaki yango awa ke Werrason aza papa epa na yo. Mais tomoni Werrason ayaki ba réunion ba makambo ebele ebele, yo bébé na ye, papa na yo omonani te. Kasi obenge papa te, ntango obenge papa yo bébé te, yo mwana na ye quoi, omonani te. Mais par contre arrivé ya Héritier Watanabe l'artiste Cosa Nostra, tomona tozalaki ngai na aéroport, hein? Ntina ba répétition tozalaki na yo, ozalaki mpenza toujours présente, hein? Mais ya papa na yo Werrason ozalaki te mpo ya nini? Nyonso kaka mpo ozwaki libanga te na album. Ah, ça n'a rien à voir. Ngai jamais relation na ngai na Wera esika eza entretenir fo abwaka nga mpo ngai na remercier. Mpo nini obanda omonana te? Eh, artiste aza kaka na makambo na artiste, eh. Eh, ah, bienvenue mwaka papa Nerichana nabosani te 13 ans mbombokeni west dadi mavunguvungu le babi tozongaka nde na suksi makambo. Omoni bino moko akimi question, hein? Na Wera c'est papa ya Noël Ngiama, taka ya Noël Ngiama c'est papa moko bapesa trop de conseils epa leki epa mwana yango mpe baconseil mpe na pratique yango ti. Mais Héritier, Héritier c'est Héritier, Gogan Boss Live, porte-monnaie magique Watanabe, mais je mets ma main au coupé tu moto na tembe c'est Héritier, tous héritiers. Mais Wera, le roi de la forêt, le roi de la Igwe, tu vois. Merci beaucoup, Ali à la star. Tokomi na biso mpe na suka ya émission ya biso, mais ngai na kozala wana mpenza qui je suis ntango ekobima. Rita Kimanga one love de longue jambe akozala wana mpona kozwaka baimage ya concert na ye. Malgré tout akende na ngambo mosusu balanga nzembo. Nganga rapese. Rapese. Parce que nga na chanteuse rapese moni, il y a des différences na ba mége, il y a des différences na ba, tu vois, parce que moi je rappe. Quand tu fais la rap, bon, bah, ça la rumba. Ça la rumba congolais. Et moi je fais le rap. Et ça, nde na tolo ba style nango, mais c'est des coups de sans coup. Oh. Exactement. Mais c'est ça. Je fais des bou bou. Et là, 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 c'est pas yango eza nde boye kaka nde makambo. Nayebi so Otis Nzoko baoba le charisme. Direct Congo direct nde makambo. En tout cas botala site oyo nde site oyo nde makambo. Congolais oyebi olingaka ozala toujours actualité, ozala toujours na temps. Omoni Congo direct eleki kutu na Snap, po Snap 24 heures elimwe ti otali boye balike bamoni batitre basite ekomi ebele bakokosa bakombo sako kote nga moko kutu mokonzi na otazala na kala. Mais epa Rita ezalaka nango su makambo wana te. Epa Rita asalaka ma mosala na ye, arespectaka invité makambo tout ça. En tout cas bonne chance, Rita. Bonne chance vraiment mpona qui je suis na yo album. Na le début ofe na ozela yo. Bambote eza te, mo basalutation na baoyo balingaka yo. Baoyo balingaka nga, baoyo balingaka nga mpe nalingaka bango, baoyo balingaka nga mpe te nga mpe nalingaka bango te, baoyo bayina nga mpe nayina bango. Monde arando. Eza nsima keba bakotuta na motuka mabe zero, tu comprends? Napesaki na salir motu moko awa nakende nanga, nazali nanga na posa ya salir yo te mpo opesa yanga kanda, mais je te salue justement. Na salir maître na biso, babi bamaître na biso basimba biso awa na Paris, bamaître na biso tozalaka na bango. Na salir mpe mama Riana, babi nasi mangoi, nasi mangoi, mama Riana, sans kocompter Richi Mokuse. Nabosani te Tupaek, Mikey, Mikey, nabosani te Clovis mokonzi ya Tiango, sans oublier Georges Pelenda, Godard moto mona. Nabosani te nana bato ebele, mais soki na bino bobwaka bino nyonso bozala mabe. Mais nabosani te Zombi, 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 je sali Zombi, je sali Jadek, bébé Jadek Aristo, Aristo, bébé Jadek Aristo, babi nouveau né quoi. Merci beaucoup Ali à la star, vraiment. Nouveau né, nouveau né ya mama na ye. Yanga te. Même na bato bana bayebi ke je suis moto eza na nzela bongo Ali aza na bébé na kati oloka te. Merci, ocomprendre yango. Voilà, vraiment na profite opesa ntango olobi na nsima ngoi na réseau mba moko Vero Mangoi umela mama Buchu, motema freelance Mangoi. Balobi le samedi ya lobi lobi awa, lelo toza jeudi, samedi vraiment tomonana pa Mimi Chikeva, na Villeneuve la Garenne, je crois. Donc balobi soirée ya Valentin wana, Valentine na Valentin, tomonana monana kuna. Balobi Grizzly Bastos les champions. Ah, Élysée na Clément Ferrand, Élysée na Clément Ferrand, mwasi ya Djubour Manzambi, sans oublier Nina Chou, mama Ribin, Nina Chou, Nina Chou, mama na Ribin. Babi na kati ya London wana, mama atonda boboto oyo abosana baleki te, fo baleki bazala bien, ye asepela. Nasi mobembi motema ya Tony Vanga, babi cousine nanga mo propre a Belange Rose, ata suki nde na ongala bazwi wapi. Kitoko na elengi. Balobi Arnold Vuma 500 méga pixel ye image kitoko. Mikolo Rita Kimanga aza wana kaka. Abonnez-vous massivement, abonnez-vous massivement mpo bozwa baimage, bozwa baimage ya kitoko na bainformation mpenza ya maître Chango, maître Chango bazwi wapi. Nabosana na ngai, mais vol lokwa nakanisi pepo emati, pepo emati junior yo loko komisi Congo le roi porte sa toilette le 15 na mona te nde tobeba na junior Wendo on matin. Merci beaucoup, c'était bien Rita Kimanga One Love avec votre émission Bomesa na ngai. Naza toujours dans Congo Direct. Abonnez-vous massivement pour bozwa ba image, ba information, ba actualité pour vraiment Rita soda makasi ye penda o tokende soki États-Unis, akokende na ye ta kaka française quoi, lipasa mpe ezali. Toza ensemble, one love. Arnold Mfuma.